Bandeko ba Congolais mbote na bino. Lelo mokolo mibale le 31 mai 2022. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, épiscope mokonzi Église catholique libérale d'Afrique, pe mokonzi ya Lingomba Société civile Congo Telema Espoir du peuple congolais. Na ye kosolola pe na bino parce que mboka na biso ezali na kokoso. Eloko liboso bandeko toyebi ke monde mobimba ezali na manipulation. Monde mobimba mwinda ebanda d'abord na Afrique, plus particulièrement na Congo. Po boyeba ke ba église catholique ezalaka bebo, ezalaka mingi, ezali kaka église catholique romaine, te bino bozo ko benga église catholique. Ce qui boza na problème, église catholique. Église catholique nini to tsengeli ko yebisa bato, église catholique nini ezalaka mingi. Bomi kosate tango ezali ko kende, makambo ezali ko bongwana. Pe bosolo ezali ko mibimisa, lokuta ezali ko kende. Empire ya lokuta ezali ko kende. Bosolo ezali ko ya. Bosengeli ko yeba ke ba église catholique ezalaka bebo. Ba oto yebi bayaki pona ko coloniser biso, bayaki pona ko kamata biso lokola ba esclave na bango. Alors que bonzambe ezalaka bongo te, okoki ko coloniser moto te. Okoki ko zwa moto lisusu comme esclave te. Mais bango bayaki pona yango. Boyebaka boye. Bino nyonso bozo koloba église catholique opesi précision te ozali manipuler. Manipulation ici ekota yo, yango wana ozali toujours na manipulation. Vina yo nyonso ezali kaka ya manipulation. Bosengeli koyebaka église catholique ezalaka bebo. Biso tomi lakisi awa tozali na église catholique libérale d'Afrique. Tozali église catholique romaine te, tozali église catholique orthodoxe te, tozali église catholique copte te, tozali église catholique gallicane te, tozali église catholique mariavique te, tozali église catholique libérale d'Afrique. Ba colonisateur balingaki te batia église na politique parce que ce qui église côté na politique ba kotia bosembo. To pesa kabino histoire l'air nyonso. Na 1905 et bandaki na France, les rois na France nda zalaki puissance mondiale lokola États-Unis ya lelo. Donc bandeko bolongwa na manipulation ya monde tokota na vie ya sika. Yango wana biso na église catholique libérale d'Afrique. D'abord, ngai mokonzi na yango nazali congolais de la République démocratique du Congo. Nazali de père et de mère. Tozali koloba ke biso tosalaka politique. Tozaba congolais mutu moko kolongola biso na politique wana te. Pe tozali koyebisa bino boy. Lelo tozali na kokoso na kati ya mboka na biso. Président de la République na biso na canal ya voix ya communicateur ya gouvernement ayebisi bien que bamboko bazali kutungisa biso bazaba terroriste. Sikoyo biso bana mboka totika makambo mangomba na biso, totika makambo ba politique na biso. Biso nyo tozala sima ya président de la République, tozala sima ya forces armées na biso, tozala sima ya force ya la police na biso, tozala sima ya force ya ba service spéciaux na biso. Moto nyonso azali contre président de la République na tango tozali na guerre. Moto nyonso azali contre armée na biso, contre la police na biso, contre ba service spéciaux na biso azali munguna. Azala congolais aza munguna. L'heure ya boye batu nyonso basanganaka. Bamboka nyonso bayebi tina ya mboka, soki makambo boye ezali bino nyonso fo bosangana. Boko sangana sima ya mokonzi. Lelo oyo na République démocratique du Congo mokonzi na biso ezali Félix Antoine Tshisekedi. Biso no tozala sima na ye. Oyo kozala sima na ye te azali munguna. Yango nazali kosenga bato. Botala makambo bandeko na biso ya Goma basali. Basali ki malamu. Biso nyon totelema pe totelema contre occupation oyo. Occupation oyo ebandi mosika na koloba yango. Occupation oyo ebandi na poto. Occupation tuzana yango ya batuti, ya ba Rwandais, ba Ougandais, ba Burundais bazali ko occuper biso euti na poto. Ceux qui chef de l'État je vous comprendre makambo oyo. Ceux qui pouvoir ya soli ezali ko comprendre makambo oyo.
il faut passer avertissement na Union européenne. Bureau na bango, et si ka bango bazo kosala nyonso de façon que bakabula mboka na biso eza na Allemagne. Izaka balmante, bango nyonso na Union européenne. Baza banzambe te, bo bangaka bango te, baza banzambe te. Baza bato lokola biso. Baza banzambe te, bo bangaka bango ata moke te. Président de la République, ngana kanisi ke il faut pesa bango message. Oyebisa bango ke makambo bino boza kosala. Botika yango tolingi yango te. Biso tolinga na biso bitumba te. Kukanisa te ke pas tolinga bitumba te, ke tolingi kubunda te. Baza bato mabe. Rwanda, Uganda, Burundi bazali kubundisa biso, manduki wana iso kuhuta na Union européenne. Bino moko bomoni. Izali na sénateur européen abane koyebisa azali na video aso koyebisa kanamba Elias Kabila bango bato bamemaki po babundisa biso po ba manipuler biso. Abomi bato ebele basambisiete yo pe osambisiete. Sikoyo moni ke tokomi na kokoso. Il faut fungola miso. Comment mukanda na Union européenne batika makambo wana? Dans le cas contraire, biso nyoto kokota contre bango. Baza banzambete baza bato lokola biso. Peut biso to yebaka makambo mboka na bango te, to kota na makambo mboka na bango te. Sikoyo biso bato tikali na kati ya mboka na biso. Bande ko na ngai be episcope catholique romain. Soki tozo koloba boye bato musu bazanga bwanya bakokaniseke toza contre église catholique romaine. Tozali contre comportement ya église catholique ya ba konse église catholique romaine. Tozali contre ya comportement ya bato nyonso te église catholique romaine, mais tozali contre comportement ya ba épiscope ya Congo oyo bazali église catholique romaine. Ndenge nini bandeko bokoki ko supporter bapaya mobeko nzambe lobike mopaya oli ko kamba mboka ya bato mususu te, mais bino bozo ko supporter bango. Ata bino moko bonzambe boyebisa bino bosolo bonzambe esili pa na bino boza suna bonzambe te boza na mwinda bonzambe te ulie boza na sima ya Tshisekedi to trouver solution ya mboka bozali contre Tshisekedi, mais finalement ngana yebite soki ya solo boza ba episcope bosi bobungisi bo ke episcope biso na église catholique libérale d'Afrique episcope ezali mwinda azali mutu akolakisa nzela malamu makambo na nyonso fezela ya sempa soki vérité ezali na yo te oyi kokamba bato ya bonzambe te bozo kokamba bato na molili bozo kokamba bato na bonzambe te makambo bino bozo kosala bozo kosuporte kanamba Elias Kabila c'est un Rwandais bandeko na bino bamindele balobi yango parce que bino boza bato ya Vatican bamindele na bino balobi tozala ba video bozo kokamba bozo kolinga ko supporter Soriano, mais lobi akendeki pa bakoko na ye ba Juda. Est-ce que biso toza ba Juda? Bande ko na biso boyebaka ke makambo yo nzambe nda kokotela biso. Bino boko sambwa parce que c'est trop. Tozali contre église na bino te. Église na bino soki bozala ndenga ko diriger église na bino bo diriger yango na ndenge bolingi, mais mboka na biso ezali ya biso nyonso. Moto nyonso mwana nyonso ya Congo azala n'importe où azala droit koloba makambo ya Congo. Oyo bino bozo kosala boza sima ya bapaya, boza sima ya bato baza contre nationalité na biso. Boyeba bien que ya solo boza ba episcope te. Parce que biso ndenge toyebeli, ngai en tant qu'épiscope il faut nazala mwinda esika nyonso na koleka natika makambo malamu bato pe bandima, mais oya bino eso isa normal te. Bo bandaki koboya loi oyo Dr Chani apesa a rappelé yete muto apesi yango izana mikanda o bino botangaka, izana mikando bino botangaka bandeko na ngai bozo koboya yango ilingi lobake bolingi bonzambe te bolingi molili évêque ya Lubumbashi bandeko na ngai ngana yebi bien que excusez ngana yebi sebino bosolo 5 ans mobimba bosi bobuni nzela nzambe bozala ngoli suste ata na zanzala ata paseleki mingi bosembo ezali toujours bosembo moto ya nzambe azala toujours na vérité, il faut azala toujours na kati ya vérité. Ulie bozala sima Tshisekedi bo pese ba conseil ndenge mboye boyi botambola
non vous allez contre ye bobi misaka ba kanamba Elias Kabila comme bana katanga alors que ba mindele bango moko batinda ki ye balobi azarwande ba preuve nini tozali kosenga bato batangi te to libolo baka bayebite mais bino botangi bino ba episcope botangi nane yebite ke kanamba Elias Kabila azarwande nane yebi angote nane yebite ke kanamba Elias Kabila abomi batu ebele na Congo wana plus de 12 millions. Nana yebi yangote. Ça dit bino vous êtes d'accord na yango. Vous êtes d'accord na yango. Yango wana pe bolongola ki kombo na ngai, bolongola ki dossier na ngai na seni parce que ceux qui toza na kati ya seni to kotia mwinda bino boko pema li suste. Bande ko na ngai bozonga na nzela bo santo. Bozonga na bonzela ya ba Kristo ya solo. Bozonga na banzela ya ba episcope ya solo. Episcope ya solo akoki kolinga te négativité ezali pa na ye tolinga biloko ndengo wana te ebongi malamu na kufa plutôt que na kota na négativité bino bokoti mingi na négativité il faut bongola mitema na bino bino banganga nzambe na ba Kristo ya église catholique romaine biso toza contre bino te mais soki bino nous posa mitema na bino lokola ba episcope na bino wana ya 5 ans izama wa mingi mais tondimika muto zana mutema na ye bola kisa mitema oya bato baza banganga nzambe nganga nzambe azali muto azana maboko nzambe muto azana maboko nzambe alinga lokuta te alinga moyibi te alinga makambu ya nyamu nyamute oya bino ngana soko kama ba episcope na bino ngana lobi te ke bino nyonso bozana niveau wana mais na lobi ke na niveau ya ba episcope na bino ezali ya mawa mingi ezali konyokola biso mingi na mitema na biso. Il faut to yebisa bino bosolo. Botika biloko ndengwana. Repentez-vous, chers frères. Repentez-vous, les évêques de l'église catholique romaine au Congo-Kinshasa. Repentez-vous, vous tous qui êtes dans le 5, pour vous montrer que vraiment vous êtes dans le ténèbre. Moto Oaza, président de la République Lelo. Tata Naye Azalaki, membre il y a 5 ans. Tata na yazala ki membre ya 5 ans. Pourquoi boki kundima yete ke aza mwana na biso tozala sima na ye to pesa ye ba mateya malamu de façon que mboke tambola. Bozala sous contre ye, bozala pouvoir contre pouvoir na ye, bolinga pouvoir bato ba bomi biso ebele bato ba yibi biso biloko nyonso ya mboka presque ça est comme pauvre alors que nous sommes les plus riches du monde. Le peuple est dans la souffrance à cause de vous. À cause de vous. Mikolo yakoya na butangi la bino mukandonga na tinda ki pa ya pape na bino ler bolongola ki dossier na ngai na seni. Na ke kukota na librairie ya pape na moni loko moko ya malamu phrase wana na koyebisa bino prochainement. Botika makambo ndengo wana bandeko na ngai. Bolongwa na nzela ya bo satana. Wana iza nzela bo satana. Tozala biso nyonso sima ya président de la république. Tozala sima ya armée na biso, tozala sima la police na biso, tozala sima ya ba service spéciaux ya mboka na biso. C'est comme ça que nous pouvons défendre le pays. Vous ne pouvez pas défendre le pays en vous mettant contre votre propre pays. Ce n'est pas chrétien. Ce n'est pas chrétien. Nakanisi boyoki ngai, peuple congolais. Totalaka boyete. Todana makambo ba politicien te. Biso no tozala sima président de la République à lelo. Félix Tshisekedi, tous à la simanaye, tous à la sima la police, tous à la sima ya armée na biso. To benga na munguna. Président Mouze alobaki boye, s'il faut que soit ba manduki bozo yango, mutu moko ko sabino te kizama bete. Ce que bozo manduki contre bateau bazo kunyokola biso izama bete. Biso nyonso peuple population mobimba. Congo il faut être uni. Ata ba mindele bazo kuluka ba kabole yango bakokoka yango te. Bazalaki na 1885 bakokaki te, place biso tozalaka te. Na lero biso tozali bakokoka yango le suste. Tout ça l'effort de manière que to bimisa banguna nyonso. Bino ba chef coutumier. Il faut boye bakaba nani bozala bango na bomboka na bino. Ata alobi ka sa congolais esengila yebisa yo aza mutu ya province ni. Aza mutu ya district ni. Aza mutu ya territoire ni. Aza mutu ya secteur ni. Aza mutu ya groupement ni. Na lero wana toyeba nani oyo azali vraiment congolais nani azali congolais te. Trop c'est trop, nous ne pouvons pas continuer comme ça. Nous ne pouvons
pouvons pas continuer comme cela. Yango tozali kosenga ke moto nyonso azali sima président de la République lelo te, moto nyonso azali sima ya armée na biso te, moto nyonso azali sima ya police na biso te, na service spécial na biso te, aza monguna, même aza congolais aza monguna. Tosengeli kotia ye hors d'état de nuire. Yango na bengaki bina na yaki lelo bandeko na ngai pona pesa bino message oyo e fortifier biso to batela mboka na biso. Nzambe batela biso nyonso. Kongo telema ezali kosenga ba Kristo nyonso o baza ba Kristo. Ba Kristo ya molili te. Ba Kristo nyonso ya mo Kristo oza mo Kristo. Oza na église n'importe quelle église. Oza mo Kristo pende ya solo olingaka vérité ya kokota na Kongo telema poto tala makambo oyo isika nini tokoki kosalisa mboko ya biso. Nzambe apambola biso nyonso. Ngai ndeko na bino Monseigneur Zembele Zolo Mushipai, épiscope mokonzi église catholique libérale d'Afrique. Père mokonzi ya lingomba Congo telema espoir du peuple congolais. Matondo na bino nyonso.